Mindele babomi Afrique. Bayibi bele kolekanga. Boko na babomi babomi mindele ne baobomi sa Congo. Mais bazana mindele le basa ba mashkuna. Ko ba yambre biso. Ba biso ah. Oh là. Boso ba musicien. Boso ngana sana pour la culture. Pe so linga. Présent Kagame. Fo ba boma yo. Zela. Te mutaboma mutalo bagate. OK. En tant que mutamayele po on est so tema zazoba et soit tangate. Atangate na peto. Tangate asenga bambongo na babalabala vite encore. Muto atanga muto azama yela boma mutalo bagate. OK. Na kosi eto. Ngana bomone so yo no tina ba tebete masasi. Jamais. Ngana monika ba monisco na comprendre te. Occupation boket batu tout bana mi ni surtout au combattant. Zonk sa mukana mindele baba fo batu. Baba démon. Balinga frikité. Soza combattant solo. Olinga RDC zonk sa mukana ni zonga na mboko. Soza combattant solo na solo ba. Avec Fox. La kisinjola bakapitula wana minela la takana bakapitula wana. Bande komoti kotinde ya batapu. Les fois zongi la lepo. Mais kisinjola na ko sala lo campagne. Na ko sala lo campagne nga même les moyens je vais mettre. Ti otika la handicapé. Otika la handicapé. Otoma maboko pone. Maboko pembe. Maboko pembe. Ba maman bien makasi. Confiance na passe ça na souci mboka. Mais ba combattant ba kende. Ba combattant bana bo banda combat. O est ngo bolobaka. Ata munga botinda te. Botika vina nga calme bo embrouiller situation te. Na lobina na bina eso na bina boketu bo sala marche le 24 na pesi mino da date. Bo ke pas ba français o besoin mi canada bango bo sepela ka mukanda France. Ba on est ba ki Afrique. Mindele boyebi. Nga fi na internet, nga fi na Android, nga fi na caméra. Donc quoi ba Kim Kardashian. Na l'équipe bango kutu. L'équipe bango. Na l'équipe bango nga fi na banda na banda. Ba bongisi. Ba bongisi. Ya osko c'est vrai. Merci beaucoup Sadek mignon. Ngonyo kala chéri. Il faut faire ça nanga. Un bon chanteur local Fabrigas. Mona bata mukie. Bolobaka liboso bato ba yembelaki ex-président. Bongo Fabrigas ayembela nani sala nini na orchestre ne ba jeune ba bonga bocha bango bakari bola na bango partout bina file mususu pe yé aro kwa ye garçon wana mutabini sio bina file za Fabrigas okubabu sa Fabrigas yoko kangana Fabrigas alekino no yemba pona nganya na mwana Fabrigas alekino no yemba Fabrigas aleki bina file alekino file no yemba lekena artiste alekena robina. Moi respect à la mouton. Non on a ba contre bateau. Si que fabriquer ce qui met au sol le ngoso kenda à qui pakote au saka banje mon ba. Ça petit aigle. Yo ko tu ne mission na Frank Stemai. Sur le baki bien tavier. Tana mokili ba sepelite. Kofi akomiye mutu wana kofi oya yo. Wa sala yo. Ata bilamba na ye. Afula yo. Apesa olupemba alingaka yo yebi. Acha chef d'orchestre. Moi, je petit les gens biso tout. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré dans l'émission. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.
Voilà, bonjour et bonsoir très chers amis internautes. Bienvenue sur Afrique Elengue Télévision, votre chaîne d'actualité, votre chaîne à laquelle vous recevez toutes ces informations en temps réel. Encore une fois de plus, Topé Minombo, Tébipagnon Soubouz Abisso, Langonga et un grand merci, Nabato Toubaza connecté, scotché, en ce moment pour nous capter l'émission Abisso Afrique Elengue Télévision. Bien évidemment, Lelo, Tozana Kissinger, leader américain, a aussi Poto à Goma, Poto à Rwanda, Poto à Bukavu. Est-ce qu'on a poto à Kinshasa zone na mabeli na ye. Donc tokomeka ko beta mama solo concernant l'actualité de ces journées na bamboka o bakendaki et puis bandule tout babetaki et l'équipe comment. Je suis avec Kissinger, mais avant de vous présenter mon invité, je dis un grand merci à toutes ces personnes branchées, connectées, scotchant ce net moment pour na Rolanda Bisso nangonga oyo. Merci à Karim Manessa Boutisha, Exikesa, Vikikesa Danushon de le chinois congolais et puis Norfelina nga NN World Kissinger dans ces plateaux. Napoto à Kinshasa. Bonjour Kissinger. Bonjour Tchadrak. Autant Maboko Pone. Maboko Pembe. Maboko Pembe. On a Rwanda poison, on a poison. Poison suite. On a Bukavu poison, Zarason, on a poison. Dès qu'on va combattre Balobaka. On a Goma poison. On a moni poison, on a Maboko Pembe. Oh boy, naladi na lac bamonaki. Naladi na lac Kivu. Depuis Bukavu Tigoma nazaki direct. Na moni côté au rebelle mota attaquer biso na bateau, o balandi biso boy rien. Na 50 ans merci. Na oti likolo na avion likolo. Au mona place était mututé nzela te loko te. Avion likolo. Likolo menza ba poto France bakendaka. Toi quand demo, yo na ba poto. Parce que tu vas comprendre idéologie là on idéologie à poto te. Omoni mboka nyoso bato ba avion. Avion. Auto ke likolo. Donc yaka ba air comme ezo différence. Moi différence. So que Côte d'Ivoire moi 4h, moi Pota Goma moi 2h30. So que moi Pota Free d'ici le pousse moi 4h le sous. So ça na Pota Free d'ici au ngo ke moi Pota France et qui le sous. Donc en tout cas vraiment merci mingi na Kofi Olomide. Shadrach Neb Sayo, Kofi Aza danger, Kofi Aza mystique. On dit Kofi a phénomène. On dit pas phénomène, phénomène. Phénomène. Oh bah bien ça phénomène. Kofi a phénomène. Non mon azo Kofi somo. Somo na ki Kofi na Goma na ki somo. Yo ça va toi sur ma billet $100, on ça na $100. Ba sombi billet $100 na Goma. Ba table liboso $500. Wana na Goma. Wana Goma. Na zo ke noti. Na mboka Bitumba. Na mboka nini? Ya Bitumba. Toke mboka Bitumba. Quand to komina Kofi na poto ya Bukavu. Mais na biso mais eto. Niveau ba yambi Kofi ngai moko na bina ajoyo. Na 65. Na 65 ka ba sitio ezaka sute. Ata ba américain ba lona Russie basila donc to tambo to kangi makadami ya buba presse auto biso benga ba presse ana Congo pour toi comprendre. Ya Bukavu tina hôtel ba ko tika Kofi lokola roi. Au monde ba tika ba président Fati. De ba président so Fati de to yambaka e. OK. Na ebisio concert to bete na Bukavu. Na mboka guerre, na mboka baba masasi. On s'est dit billet libosoana. Ils ont $500 et comme $1000. Billet $500 comme $1000. Politique na so ya Bogar Richard Bonganya ya bo. Politique bo Politique bo ça te pena Bogar ya bien. Ya jeune siko. On beta Kofi na ba Afrique. On s'est dit que billet $100 a comme côté ka billet na $200. $200. Billet zo te kama na ebisio ce qui couvre fait ce qui couvre fait ndem corona ya ndo ki Goma na Bukavu bato ala libanda et puis na Goma na Bukavu bato basengi stade kapoto ami ko na crise sanitaire yo momoni même ana stade Martyr bato bakota ba stade te na bisho na Bukavu bato basengi stade na Goma bato basengi stade na Beni tellement ko fa selka playback yo momona ki na lobate playback ya pamba poso tokene déjà poto Rwanda bino ya boke poto Rwanda ya tikala beti playback atikali alati commando te on fi est-ce qu'il fi ba commando ba mwana tane via l'attaquer tane via zo kita et on a aussi Kofi fa komane gaso kota musala soldat pardon musala soldat niveau simbivé en tout cas on sait avec courage
l'album Les gens de Zoé nabi ke mokile ningana monde atie ba CPN première fois ngaki sinjora nazo ba pel bo bana botama babi njora toza ko banga tango zo matana aéroport njiri boke goma ponga nyoso direct nga fi na internet nga fi na Android nga fi na caméra donc ba Kim Kardashian na l'équipe bango kutu l'équipe bango na l'équipe bango nga fi na banda na banda ba bongisi ya osko za vrai. Merci beaucoup Sadrak mignon na kala chéri il faut faire ça nanga faut katinga babi bo katinga OK pota Togo ça ne pas kofi viens rambo au petit na yo au mutu na biso asaki pa lo kamba au petit na to ke no pota Togo maintenant so ke vacances na Kenya à Dubaï OK vacances à Dubaï mais OK vacances à Dubaï on est vers ba fin d'année ba côté kuna ba première été donc on dit Kofi Olomide faut te protéger faut te lengela donc on a musicien en Afrique azate tant comme la poto ya Kigali ya Rwanda et ya Rwanda pardon ya Rwanda obina kota kana bar mo boy na mona ba Rwanda ba belelanga viens chora wala ba Rwanda ba yebi ope mbaba na bitete ofo vidéo ya ba mona sa direct moko boy mbamoko bonjour Rwanda bonjour Kigali ba yebi nga danser na ebisio nga na zetouane nga na mystique nga leki ba mise be na Kongo na succès tele mo kilete menga na internet na bezo na saki na Kigali wana ya oza mukanda na Rwanda osoko pa beza pambe ningisi beza ngayo na kinti ngano ngai na mboka ba mbinga bien fona sepesa bango très bien bato ne ba comprendre eto ba mbinga très bien na ba Rwandais mais babi ba diaspora ba siliki boni kendo beta na mboka oyo bazo bomela biso bandeko ezoko boke pa ba ennemi pona bosala kizonzi na lo baboye pepe ne bava na est problème ezate très bien on est politique OK ba Rwandais ba na tongo ba teki na Congo basali bazongi ba Congolais pe ba utaka Goma ou Bukavu ba koti Rwanda ba teki tozo vivant tozo lesana Rwanda ezana ngombe belé ezo lesa biso tozo biloke be to lesa bango ndeka lelo to kangama na ba Centrafrique to boti to na ba Centrafricaine ndepé le to boti to na ba Rwandaise mi ba na so ba Congolais na so ba presque bango tout na est na Goma ba na ba Rwandaise babi basa Rwanda gu basa Rwanda mai basa Rwanda gu basa Rwanda mai bango ba lingi ba Rwandaise ya ka bisini yobi sola maite na yebite alongwa na yebite wala to na Goma OK on a Goma na Kigali basa Rwanda mai ndenge nini mama ngali sola mai ya moto mai ya propre eso bima bango bima bango deni kutime Rwanda donc yango ba kaliba humeli biso toza pona otsape baloba nini obiso ba Rwandais toyoka na kate metenga to fena ba Rwandais nalakisi ba Rwandais ke biso toza pe na problème na bino te toza bolingo na bino baba balakisi nga ke biso toza na problème na bango na biso te mais ba nation wana ba nation kwani Kofi Olomide akende ka kobeta na Rwanda alors que Rwanda bazobomba biso bandeko na biso na kotsapeti bazobomba nani ba Congolais à partir à lelo bokecho koma STT bano botamana eso bosala pena grand marche na France pour na mindele MONUSCO longwa comment pour na kiselonga MONUSCO esali bien on a dit selonga basanga ni na est mais on sécuriser bandeko na biso ya batokufa ndé bana ba boma bato bakufa kuna ba Rwandais batu na mindele ba Rwandais Afrique est dirigée par les blancs na lo ba trop te na boko kota trop nga na uti bango balobaka na misika tu comprends balobaka na misika soko lingi mboka na yo oyo vraiment alingi mboka na ye Michael Kambozo landanga ya robi ma display en couleur ya Jean-Jacques Pagna Bogart ya Genève bozanga na Genève maître Blaise Beko 5e der coach olympique azaki na Kinshasa kitana est faut quitter na est en tout cas tout ça sous ba débat sous boité o bokecho vandi o téléphone pour Android ya te ame pa na caméra kita na est mama oloba suna musika ezate kita na est c'est tout lelo moko eto nani apesa biso coupe na maboko boye
na Kigali nani Kagame. Ah merci. Nana pesa biso coupe na Kigali boto sepela monde entier. Na 2016. Na chaîne ezana ni Président Rwanda. Mais faut pas jouer, on te fait pas syndicats pas zone sango. To gena chaîne kuna te coup d'Afrique kuna te. Ba Congolais ba bina raté, ba Congolais ba sepela raté. Rwanda coûte favoriser ça peut ça coupe. Ba moni ke ba longo te. Ah ba famille. Ba zonga biso bino bandeko. Lelo na kati ya ville ya Kigali na biso lingala edomine na munoko ba ya ki Rwanda wana. Lingala elo ba mama kasi. Mama botanga. Na bozo na ba vidéo na o. Qu'est-ce que bozo ba lingala ba pe go matin. Ba vanda ka kuna. L'autre na ba Congolais belé président son appel Sembo Romain, président ba Congolais a pédiatre. Na tunio. Air Rwanda ekitana kini te. Air Rwanda kita to ibe kita chaque jour. Est-ce que mboko tamba problème ba ko kita. Na tuni mboko za na ba problème. Mboko za pa na ba problème, wana ba problème. Talamoni Congolais. Mais babi musique eza moment esengo. Mboka o bazobo kasi biso toye poto teste, biso toye poto ta kimia. Biso musala so musique to ta kimia. Mais ya ke Rwanda. Et kasi bango bobo kasi binene biso kasi te. Toki kasi poto ta peka kasi. Biso to ka musique. Na biso kofika biso to ka musique. C'est vrai biso ka musique poto ta pe. To ta kaka esengo. Kimia avia Rwanda ne yango to yaki na ngoti yango pe ko faire mataki ekitaka mikonyo so ati boke tu botu na mindele biso sute eko makamu ya mindele ape so linga presa Kagame fo baboma yo zela te mutaboma mutalo bakate OK en tant que mutamayele oni esota mazazoba babengi ngana ba vision koi oza na Bruxelles et soit tangate na peto tangate asenga bambongo na babalabala vision koi Singa. Abi popo muto atanga muto azama yela boma muto lobate. Na kosi eto. Ngana bomone so yo no otina batabeto masasi. Jamais. Mutama muto lobate. Hala baneka kapo eleba ngo président na Lille komba na bango o walela na bongo na Est bas na loko ya kolobate na Est. Le quoi appelle Batia de siège Kofi Olomide accueilli premier artiste Kende. Toboite ba mobulu ezali. Très bien. Ndenge na bakata ba fond. Ndenge batu batika batu ndenge ba combattant ba kosa batu ba bokechu ba kosa batu ke. Goma masa se beta mikolo nyonso rien. Na goma so masa se beta ta ema ba ko seke commune wana nanya beti balu wana. Bazo kimisa batu mboka na bango. Batie batu na mutuke ba bukafu ba bibembela laka batu dongo batu babenga ba njore za kanungu ni biemboe wana otambola pota goma pota bona osoma biloko. Oso comprendre. Do ba combattant maïl na bango esili. Ba libérer qui culture na biso s'il te plaît esanga lo passi un bon chanteur local Fabrigas mona batamukie bolobaka liboso bato bayembelaki ex-président bongo Fabrigas ayembela nani sala nini na orchestre ne ba jeune babonga botya bango bakadi bolanda bango partout et comme kilokoso ki motema mabe biso tozaka na besoin netuli Fabrigas asali nini biso ba musicien tozaka na besoin ya paix Tito kendaki bo banga baloba bango wana ti babeti na Goma Bukavu bake babeni bongo Rwanda ya moto beti na arena ya Rwanda ne so confiance mystique yana ba confiance mapata basimba keta za mupepe ba mona mupepe confiance mupepe ne confiance soma confiance sali na Kigali na ebisio batu bazongi ataba 4000 personnes musu bazongaki bazongi pona bazaki na vaccin te surtout ba congolais il faut vacciner test à Covid un peu sur ba image tana ba image na mona na statut to illustrer ça pe na YouTube on comprend biso to 12h to sala o ba benga balance mais il safa mata podium ayaka sali balance to comme 12h ba to ko tete photo ça test à Covid tozongi orchestre mo to sali test à Covid to sali sous balance te poto o mera ki l'hôpital na bango to beti bango to sali balance wana o mam to sala voix Kofi et ça la raté pour na malade de libiso awa to respect à partir de le respect na Kofi Olomide vraiment respect na mon papa mon konzi o bebe ngake koko boko saka ana force ana endurance azo bua kazo yembana ajona yo katana
ko faire comme le quoi muta ba 22 ans 23 ans ba américain kutu ba kokate ba américain ba katala bango tout ba Stevie Wonder tout na ngani ba pecha mike kuba ba Lil Wayne ba katala ba Lil ba katana ni ken piana obi poto bokei ya goma comme si bino biloba loba bokomi biloba loba bolingi bokima na goma poto apasi bino bobenga goma poto abi yok mona de France au mona de Charles de Gaulle po benga goma poto ba biso poto goma eza poto malili omoni neso lelo ete bola nanga bien ni c'est la rose na Australie bibi shima vinga maître Corée masa makengo penti elo na loba lelo eza boye idéologie nanga na ye nango ese simbi yaya attaque nga africaine ne na vandia muta okumsela nga Afrique azate lokwa ngambo très bien on a zo ba yango wana bo betela ngata maboko vraiment donc muta okum t'as pas de complexe très bien bamde bazo bonga en Afrique muta okumisela nga Lomé azate ko faire ke beta na Togo muta okumisela ngai Gabon azate muta okumisela nga Port Brazzaville lokola nga azate mboka nyoso ba nyoso o moni mboka nyoso mutu muso a préféré mukanda ya Brazzaville ya Congo Brazza eza na ba congolais belé ba vanda solo mona ena ba congolais muso ba vanda a préféré ne potote a préféré azwane mukanda ya Congo Brazza eza na congolais muso a préféré azwane mukanda ya Angola vina eza na Angola muta okumisala nga Afrique lokwa nga azate minde ba kumisaka ya bango ya ona ena idéologie nga poto ya Nigeria poto ya Maroc poto ya Afrique du Sud lelo na poto Afrique du Sud ba tutu bolanda nga nanga pena ki na Afrique du Sud ngo mais na ki souté pona ba vol na so ba place za qui plein na minute boss de boss héritier Watanabe boss live azana poto ya Afrique du Sud ce qu'on rate Afrique du Sud est-ce qu'on a poto sikoyo ya Johannesburg wana na hotel Hilton babi mbule ebeta trop na Afrique du Sud mais papa kuna bwana ba mituka bwana ba train bwana ba bisa kitoko profiter au musique ya boss live profiter mi ange mi demo et elio kuna pikité ngaki sinjora okumisa mundela kumsela nga Afrique te très bien yone de sanga ba poto ya Gabon ba poto ya Kigali ba poto Afrique du Sud na minute héritier Watanabe boss live azana poto ya Joburg mama na poto siko sati ba Johannesburg mama na poto mutu nyoso azana minute na Johannesburg na oki mbule ebeta makasi profiter oka l'album du moment mi ange mi démon pona eya susu kuna za sumwa pasi o bana Cape Town o bana Djibouti o baza partout na poto Afrique du Sud bo ya lobi samedi 11 samedi 11 décembre bona nena bino ngwana na héritier wata bona nena bino ngwana na héritier Watanabe na mvamo mabaza kuna biso tike ba côté to suma compte boka bonga bo mona vie njora na poto Afrique du Sud nga bo sepela mais problème ezate bo sepade bo sie mo za ona déjà na orchestre mobimba ba sege na biso Charlie ya Bogard ya propre SG Bogard ba Jerry Spire ba Cédric Mbungu bango tu bazana orchestre ba Lise bazana ba danseuse chanteuse a chanter bina ba Jack Love ba tutu bazana vraiment bozala wana bobina mais rendez-vous ça moko na héritier Watanabe le 26 décembre bona nesko ya Afrique ya Afrique ya Pota Kinshasa na kati Afrique ba bien que nous corriger Fikini ya solo ake corriger Fikini ake corriger ngo corriger Fikini on a beta bien te ye nani ye yango nani ye nani loba kombo na ye to ye baba artiste basé belé ba fabrikas bazali. Merci beaucoup, Kaka. Merci beaucoup. Voilà, rapidement, tu fais la paix dossier. Yoka, Zoloba. La poto na biso. Na ba poto à Goma. Na poto à Goma. Ne ken pia na lobby ke bozo komisa poto alors que boké na bino Bukavu. Muta komisa nga Bukavu ko le kanga zate. Excuse. Muta komisa nga Butembo. Obiso suna commune. Na kende Butembo. Ok, Butembo. Na kende poto ya ba poto sebele biso. Ba poto ba nyema, ba poto sebele. Ba poto sebele. Doto tika ba distraction. Botika robenga kanga onjora yo lobi boye non. Mukolo moko tenga ki sinzoka no sanzaka na swatela ko marondesi.
eza bayamba ki ngabi eza publicité to sola biso na se e téléphone am te publier ki bino te e téléphone ngam te publier nga na monique na la gese bino ke ba rona bolo baka ba bomaka biso me eza ndimi bokasaka te toza na kati mboko ba to bomaka biso fe ba bomaka biso yo na se pesa bango boni toza to sola na likuta za mkanda bi mo pesa ngam mkanda na kenda na yaka ni tozo tape yo surtout tozo tape kaka to peut-être besoin eza peu parce que i ba Rwanda balinga biso na Congo ba Rwanda bazate Kofi pas un message à peine à concert amoni ke toza famille amoni biso me toza famille président biso fatia le baba nyamlenge ba ndo na so to silika ba comprendre te yaya toko kabwana kana ba Rwanda te toko kabwana kana ba Congo Brazza te toko kana na ba frontière toko kanga toko kanga kana Centrafrique toko kabwana te toko kabwana kana ba Zambie te eza ndenge nza masamu ki ne boke to changer ngote et so changer ngote. Très bien. Nalobina eknabina eso nabina boketu bo sala marche le 24 na pesi mino da date bo ke pas ba France o bozo mi kandala bango bo sepela mu kanda France ba on est ba ki Afrique mindele boyebi poso ki Monica azaka kola tsaka kimene makambo ezala raté. Très bien. Ngala Monica ba Monica on comprendre te o ko pas so boketu ba tout bana mi nyo surtout o combattant zong sa mukana mindele ba fo batu baba démon balinga Afrique te soza combattant solo olinga RDC son sa mukanene son na mboko soza combattant solo na solo ba avec Fox ngana mérité prix Nobel ngaki sinjo na tamboli mai na like kivu bomona ki on a tu bukafu na koti Goma na zu kanote na ki pour découvrir na tala bouton za ndenge ni na mepe butele ke kitoko so on a Congo non so on a Congo oza congolais solo zong sa mukanda ba français ba mindele tout barango wana ba mona mwe site yo bisa bango ba zong sa mukanda mais mindele ba bomi Afrique ba yibi ba bele ko lekanga bo ba ba bomi mindele ne ba obomisa Congo mais bazana mindele le ba sa ba mashkuna ba ya mbwe biso bo so ba musicien bo so ngana za na pona culture ngana bunda pona ba musicien ngana bunda pona ba artiste congolais ngana zo ante pona ba combat la bino bo commencer la ngo base na ebse bino un Syrien Afghanistan na mboka na bango nde bazana Afghan na telemi boye alo bela pona mboka na ye akoboka mutu joyeux anniversaire te akoboka alo roso kokote mutu azana méchant mboka un Syrien avant de venir Syrien panzana wana aya alo bela Syrie yo monte baba na méchant ata alo bela mboka ya lo roso koko ya ko finga batu la bêtise ngata bo finginga boka to finga président de la République au finga au respecter ba président boka tu combat no ba eso bêtise les qui la télévision poto sa mboka ba dikara batu bien boso beb sabana poto ya ko finga e muto azala colère ala besoin paix ala besoin mboka afinga ate bilo olinga Congo koleka ngai boso eso so komana kacha est ba no botama oso sale mission na est mbalo tembesili okaka fin combat la bino wana obosaka le kuta so baba combattre solo mutakango azate président Fatia bi munyo so libre président Fatia kanga mutute kita essa sale mission na otina ba mama ba mama so bazaki na problème na volcan ba sinistra na uti kuna ko felo mida tindeli bango ko fait tindi enveloppe on a kené ko tika ba bia $12,000 ti wana ba secret hein ba si yo bimisi poani bimisi poani so ba lo bakate ba mama bien makasi ko fait ça na passe ça na souci mboka même ba combat ba kende bana bo banda komba o est ngo bolobaka ata munga botinda te botika vina nga calme bo embrier situation te eza soni pour ko faire comme Beni eza soni pour ko faire comme Goma eza soni pour ko faire comme Bukavu akomi este eza soni pour ko faire beti na Rwanda ba Rwanda ba na problème biso te biso so peuple to na problème te ngaki sinjora na tamboli butu ko uta Kigali tina na kacha Goma chauffeur wana ya Rwanda yoka ba musicien ba lembi po bon prenez ba norme so bi 60
so azaki mabe fa boka biso na berosa minye na mona ki wana abina okumba bino boza artiste faut bokoma mboka na bino malamu o ba kumi so ba Rwandais aller na retour respect eza na mboka oyo botika ko sala ka ozu téléphone loko comme Android ozu boye bokecho eso ocheli boso boye ovandi ala olobi na yo poko saka batu ngala za na mboka mupaya eto bambira kitoko na ba Rwandais na mona avion kitaka awa président Kagame ala awa na matanga na stade Martyro batu balaki plein na matanga papa Tshisekedi na mwata muta wololo ya zate omona ete na mwata marche bosala kuna ta après tu na mwana mwasi na l'équipe na combat non ok ne pona culture na zo chape na kutia baninga na ba Rwandais ba mbinga kitoko njora vie njora na sebenga bela sebena bino na lingi bino mbingi mboka bino kitoko paradis muta kumsa Afrika atele kwanga partout no Kenya na ona nditsiko no Kenya no ke poto ya Kenya muta wa bengisanga vie na wabala na orchestre na toke poto ya Kenya na tant qu'Africain européen ngamboka na le ba kuma ko mbongo moko pourquoi pas biso européen ngamboka ne mboka no ebi bazona kaso ba visa ta Ochi Suisse coach, Ochi Boy coach, Ochi Orlando coach Swed. Kana billet na yo. Pourquoi biso lebu sunga muna yo coach, lebu sunga muna yo sisa bakomba o makambo ya. Yo kandi obi combien d'appels na zui ya batamaele. Sur 100% ba finga ta ba 3%. Mais 97% eto anjora ngakuna kasaka gomeza kazamba batu balata katate. Anjora ngakuna kasapena mai wana like barabe bakota chaque jour bato tambola te bato bakamona bato wana basali yango na kati ya Goma bato wana euti poto te eza na ba chambre eza na boîte ozota injora ngano kinanga este bato moyi este zakande bo inisa bato na este ola ngana za na problème na bino te bo bandiko nanga mibali boye makama mboka kolekanga ne bolo bakaba eso le 24 décembre bossa la marche boteleme na mindele bosala marche mindele ba boma Afrique na biso boyebi basala marche et puis o alingi Congo monique apena congolais alinga Congo na motema zongisa mukanda ba français voilà ya ba belge azongisa mukanda ba français ba boma Afrique bazongisa parce que biso na biso pena na Rwanda problème ezati parce que Kagame aucho ya président parce que comment tu as dit nana ba mettre bino bazana ki tsanga zaki na est jamais ba mbeli banga ko banda ndenge nini azongi malamu te azongi malamu avion Rwanda kitaka air tout na aéroport ya biso to sapona pe bino pe bozongi malamu biso to zongi malamu président Fati ayamba ki ezaka pona cha pe très bien bozo comprendre ngo te tala ba konji ba festing ngaba konji benga na kichasa merci mama kisinjora merci maman na tanga ko bali pe ko tanga ko mutenga mo konji boy me na landi bino o bosali bolakisi batuke ne bato kasela est ba subi ko kitoko est ba bini wata utaki est te utaki abete na Goma Bukavu te to moni pe Robino auti Bukavu je crois comme il est Robino to chine ato signé contrat on se comprend je sais pas en tout cas merci beaucoup na Julia Florida mais tout le bela likambo to na oyamba ote sans que tout le belon qui sinjo récemment awa to mona ki Franck Stemai ayamba ki l'artiste émission Fanny Poupa par rapport à la question au batuna qui est dérangé peut ticket balambo kabele parce que balobi peu importe pour divergence confiance à papa non musicalement et alors tant batuna qui likambo aloba un mot pour na procès à Koffi Olomide au le 13 décembre réponse na on dirait ezaki ya kotitoyer topé ignorance ya koloba était hier lobela makamba batute ko fa komi batu et puis loba ko fa komi batu alobela makamba batute et puis batuni asobenga Koffi ko fa komi ye la vie c'est comme ça Koffi le la komi ye Koffi le la komi makamba batu Koffi a komi ye Koffi a komi makamba batu so na lobby bonjour et comme ngana lobby to yebi ndenge baya lelo persona mbraja kula ba misaka jakula lo baye banite pour leader azaki na succès te OK pour même ba pe na ba potote n'est-ce pas bien avien na so na kufa bon que c'est belé pesa na Congo awa lelo ça il ba 25 ans ba 30 ans ba leader ba c'est belé et to yebi ba leader ba c'est belé
ba mema pe ba mise pe na ba poto te. OK. Ozo comprend. Bango ti ba voyager monde entier c'est grâce à Kofi. Kofi a fouli ka emota fouli ba tonsa pesa bango ba vie. Kofi a plus de 200 musiciens ba kima na poto. Lo ba tinda ba famille ba moi quelque chose, ba kena ba États-Unis ba kota partout. So na lobi nde ba ye koma o boyo koma boyo pona boyo. Na bika ka Kofi yemba respect na mokonzi. Mokili c'est comme ça. Baloba na mokili muto oboma oboliaka ne ba kokwa kala baloba. Papa wana na tala ki na mission na Frank Stemai. Na Frank Stemai bininga bloquer Kofi. Ya bloquer Kofi. A bloquer Kofi. A bloquer soit niveau a bloquer Kofi. Ya. Na vie faut être reconnaissant. Au moins na vie faut être reconnaissant. Ce qui n'a zaboye eza Kisinjora. Ce qui ngalo sadra ki na yebani bo batala kanga pona Mike Lokamba. Ce qui nga validi tambo na yebani eza pona Ken piana. Yango faut être reconnaissant. Na bika kana vie faut être reconnaissant. C'est tout. Place wana na zelo ko lobate mokile mona ki kofia komiye. Kofia komi batu wana. Héritier watana bi batuna ki mama Kofi Olomide bolana ngene Kofi Olomide anenge a répondre ki a commissifier abi banana ba bana mabe ke ba vina bango. Ozo comprendre. En tant que y pas a petit vie. Na tuna Kofi sala eni. Kofi abitilo na ba te na souhaiter a répondre ngate. Kofi ba ona be mission a. Kofi azaka na problème na été a fongola motema bimisa bango nyonso aye mo te bango tout lo ba bourreau pe ba ya sam tu ba beta consacrer na Afrique du Sud pour na combat quartier latin bazo ta bi banze mo quartier latin na poto na ki biso na Afrique qui ingratitude bato mona ngolo kola orgueil qui gang selon ngala monaka omoni lelo ndeto za a lelo na Kinshasa ndeto za awa lelo na zo epsayo ba danseuse wana ba BBC ba danseuse presque belé ba na orchestre ba parcours ba carrière na bango ngana ba na yo nzamba batela yo nzamba protéger biso kaka na tala succès na 65 ans na 60 ans na 55 ans na aja Kofi totala linga Kofi mokile betelo maboko yo kutu na mission na Frank Stemai sur le baki bien ta vie tana mokili ba sepelite Kofi akomi ye mutu wana Kofi oya yo wa sala yo ata bilamba na ye afula yo apesa olupemba alingaka yo yebi acha chef d'orchestre bo ba petit ninga linga biso tout ndenga linga ba chef na so tozana ye to ba chef ba volcan volcan so salaire danser na ko na kala na gangi pour ba chef de eza le seul orchestre foot ba na Congo za quartier latin. Vous comprenez? Mais asayemba respect na mokonzi respect na muto apesi vie. Faut respecter muto apesi vie. Faut respecter. Mais pour na yena lobake pour na ye soki Kofi Olomide ba coller procès et qui a côté prison to ba condamné ko za sengo na ye pour na ba dire na ye et mon ani vita gamé rezaki boiti ba sepela batuana donc yepe posane za ba kanga Kofi wana yebite wana yebi na te pas la question wana OK muto linga vie na ta problème ngo ezali ndenge nini via za problème de justice et un problème à passer o ba tutu abe moko azana États-Unis a commis bakali message abi non c'est la Kofi s'appelait 90 fois par 90 s'appelait par semaine on s'appelle la Kofi chaque jour on s'appelait Marie Louise Bolumbu ya putu de yalola basango tout na Congo pasteur Mike Kalambai pasteur Kofi Kolonga pasa longa Kofi violette pas ka violette bana bazako luka mukanda bato wana bayebi nanga ba vita kamera la bimisi bato musu ba sepela ba mela ba mama na ba champagne lelo Sonia ozo comprendre so bato musu ba souhaiter peut-être Kofi Olomide ko procès wana est passé bon mwana oya bimisi wa fungoleli ya PC éclairage a salé aux ala king sur le bit bien Kofi papa et saloni OK oso kenda Kofi o beta ba concert monde ati Afrique mobimbo sala ba mutu Kofi na succès Kofi mukomonta tchao bakali lilo bano ya bien l'option ba samo implice
na mwana ne moko azaka ye moko te bango tu bana poto ngalo bango na zaka ba méchant apart ngamba mundela kofia ponga na mwana quartier ati ya ba betika na quartier ata et ça bango tu ba susuki ala bango tu ba kofia mutu mota lo bana bango tu yaka ye moko te na mwana te ba stumi champion tani kofia salai alobela kofia mo mote makamba bango ne ba yebi ba ko loba. Vous comprenez? Bah, il y a une vérité que Baluka Mikanda na combat Kofi. Bah, il y a du bongo. Mais bah, le raté. Bah, mi te mambé ba petana to mona mona ka Kofi asala bango rep. Na otaka ka fiene mutema malamu. Yango Kofi amona paradis. Kofi amona lola. Kofi angazo kendeka liboso po motema malamu elekitro. Kofi akokendaka kaka tana ajo musique ezaka sute. Et ko carrière musique sila ka basa. Musique sila ka 46 ans. Makamane sila ka ba 47 sila kala. Mais il y a les qui 50 55 60 60 lelo 65 a kufa bongo na succès. Mukonza mabenga et puis équipe mutute équipe nité. Boso la kele koko mutanga zo ka makasi. Mutanga zo telema ka via telema. Commando libération. Tant que tu libéré est. Commando nini. Mais Babi les 13 ans ko kendete. Les 13. Monsieur to bandulet. Bon avocat musa bangezakani. Avocat musa nezakani. Na tunyo avocat. Na tunyo avocat musa nezakani nini. Hein? No la ndombasi adiko ndombasi. Hein? Ya honorable Catherine Njoko. Ba fano tu boninga quartier latin. Bafano tout bon Kofi Olomide ba Kofi Fil ba Kofiette. Tous on a besoin de les 13. Ou à quoi contre biso bo betaye. Comme ça on a besoin d'artistes, les gens d'Afrique, y Afrique, à libérer, pas violater. Ou à quoi on a banderole ma bé, bo beta bango. Pour confiance pour l'Afrique, ba Malien ba Rosala, ba Gabonais ba Rosala, tout ba Congolais ba Zawana. Tu as besoin de libérer Kofi Olomide. Va libérer Kofi Olomide. Va libérer Kofi Olomide. Batike Kimia. Pas violer, pas violer. Impossible Kofi à violer. Ça. Vous voyez bien, très bien. Nabi que Kofi Fil, Kofi Et, vous voyez que Finlande, Irlande, partout. Bozalawana, Baziajan Panya. Maître BSB, quoi. Il y a les moquets, mon coulou, tout le monde en cravate. Il y a Robert Lokonda. Il y a Denis Ikwa. Il y a Julie Monsete. J'ai mon 7 non c'est la bonne année dans vraiment mais libération Vital Kamerhe déranger population et déranger la nine liberté provisoire aux alaraté yebisanga mwana beaucoup de gens mona mutu apesi liberté provisoire bimi azongi il sous prison liberté provisoire aux alaraté bon mutu so liberté provisoire azonga sous prison et liberté provisoire babi provisoire kazi yango babi ba combattant basiki babi à Belgique. Ba combattant basika ya lokuta na poto kombe zalaka te est-ce que Fabrica ça ko beta pour Vital nda bimi omoni soki kombe zalaka na poto mutabomi mboko 32 mobutu OK ba ministre bayaka kuna ba betaka mutu te eto no toka ba beti atate no kata ba bomi ata mutu te no toka ba sala ata mutu loko te soki kombe zaka solo kapena komba ndenge ba Syrien bazalaka ba mona Syrien mo benaka ta France ya ministre a bomi pena ka ta Syrie ya ba tumbaye biso kombe zaka te biso kombe koma ya téléphone ba blandis menga na pese mbote ba ta poto tu ba benginga ba binanga njoka ba boketo na poto ba bimate ba eso monika nga zaki na mutuka loué ne Vivian ko abi mutuka na louaki aw saneka émission na mutuka bilobela so kombe zaka solo mama botanga ya so kombe zaka ya solo ya mobuta bomboko 32 ans le toka bana tu basa batumba ba mais Fabricas est-ce qu'il y a robeta les Cameroun Fabricas va libérer batikaye un jeune courageux ngana défendre ce ko art ba boketu bo sakana art bo ba so eloko bolingité est-ce que confesse politicien jamais gouverneur on doit côté la FDC a côté siga FDC ni na biso à côté sika est-ce que bon toke bou à côté batolongo à côté sika même pas si moto babou ko fait ça ta bourgmestre jamais azara gouverneur à ville jamais ko fait ça ministre jamais azara député jamais ata chef du quartier jamais azara il y a musicien azara ni musicien batik parce que comment comme la musique comme la dossier comme la dossier à Kofi coca moi ça fait très mal
musicien, beaucoup musicien politicien. Et bon, est-ce que Mundelo a Koufana na Italie, na Est kuna. Mundelo na? Italien wana kufa kuna na Est. Leti ken, bini mabamboka te. Bilobela. Mundela yemoko. Gouvernement so ebakite akina ko sala. Gouvernement yebate. Gouvernement yebakate ya kenda Est ko sala nini. Ko sala nini et puis place kuna bango ba yemaka na ba sala hakuna. Et puis na Italie ba richesse ezebele. Bakele ba richesse ba bala wala biloko te. Ba wala wala bi basikira ba mindele. Gouvernement so est gouvernement so ebe na ngote. Ce gouvernement so pe yebakire so ni sécuriser. Ozoko ba akenda yemoko. Ko so ba biloko na linga kene ko so bango na bango ba bomana. Bango na bango mindele. Bango na mindele ba bomana kuna ba wela. Et moko na biso mindele mutu ba dirigeant ngoto nini ngoto Afrique mon message dirigé par les blancs. Oh là oh là oh là. Oui bien on dirigé par les blancs. Ça fait très mal. Obosani la guerre na musique, bazong c'est la politique tolo. Ba désorienter guerre na bango. C'est ça. Na la choussa Fabregas na habité. Mais Fabregas pe bina fila zo tse panzili kolo bina file. Bina file mususu pe yé. Alors quoi ya garçon wana. Muta bini sio bina file za Fabregas. Obabu sa Fabregas. Yoko kangana Fabregas. Fabregas aleki no yemba. Pona nganya na mwana Fabregas aleki no yemba. Fabregas aleki bina file. Aleki bina file no yemba aleki na artiste aleki na robina. Na respect za na muto. Na ba contre bato muto abinye no pecho eto. Tena bibisa ke sakananga. Hein? Si ka Fabregas ki me so longo so kenda akipa kote osaka banje mona ba. Fabregas a petit aigle. Wana un comportement ba aigle. Hein? Ngako diso ba tapesi ba komba aigle ba pesi ba boya non non c'est pas ngako na mona kana ndena zabe ngako ba makamsu so onjora lobi déjà na sina lobaki na bato awa na Congo balenjoras baza awa na Congo ba Watalov baza awa na Congo ba Kofifil baza ba Kofiet baza ba warrior pe baza te baza te oh te bate ba warrior bazali te bate bazate baza en États-Unis oh na kin pe ba warrior baza landati warrior de Golden State baza en États-Unis ah wana solo ba équipe wana ya Golden State baza kuna baza na kin pe eloka ba kongole ba koma ba Zulu yo ka so ba Zulu na kin jamais baza na free d'ici oka ba Zulu ba Kofifil baza mais bon bi azo déranger succès na ye ngwana ye pazo azo déranger succès mutu te Kofi za musala l'album de Jean de Kindoki Kofi Ndoki Sindi a travaillé Sindi Ndoki na telo Sindi te fo Sindi Kofi mdasala ka ye Kofi se banjema Kindoki Kofi za Ndoki Kofi Ndoki olingo kata bilamba likola Kofi Ndoki no kata kokata te kokata bilamba te l'album légende etotika Badzembo hein Badzembo ici la raté wana encore isa tika musique ma bimisi akosaka afentaka bango atala sona nyoya baba bite kotika te siko oza d'accord na bandeko na biso ya Actu du Net o bazolo bake succès ya Fally Ipupa succès na ye eza succès moko éphémère bango nde mutu basala ke Kofi nde mutu abimisa ye lelo komo manke Kofi Olomide respect aza aigle te aza na mapapu te azelo côté wana bandeko na biso ya Actu du Net balobi oza d'accord na bango natala kizenga ngota eloko na yoki onga mona talité totalité ah c'est là bavana mi balebo mi balé atini na noa nebo na nebo Barlomi qui te Barlomi vérité kasima kangisa bangoti popo ba kangisa omoni na Congo pe mama kangisa na musique wana ezana non sans impact ba mosaka ba bima biso to bima baba ba sarato la ba bima en tout cas merci na Boudou Samba garçon de chance na Lyon bonne année tête ndai maboko banque ya Rachel Fouta tête ndai maboko banque maman Rachel Fouta ya Yannick Kini ya rembourse merci na ya Jamal Mukuna bonne année na yo ya Jamal merci na ma sœur chérie on a linga mingi ya Louise Lubela yaya merci na ma sœur chérie ya Jeanne Keta Love ngolo to sola tana ba prière ba prière mama ni mama ya Jeanne Keta ya na biso moko yaya
comme na biso la suka to betaka lisolo ya ba fabrication ne ba danseuse ba kimie na bango ba vamboy na odambonda na Kenya na babeta bango ba vamboy bango pa vamboy ngai bakimi na avant trop bakimi avant trop na mona jina PMF PMF paquet tu m'as fingiga njoko banaki pote paroli kala PMF aki pote tigali pote paradis de pote lokote nga vra na kinya na danser na mapango na pote kin na danser pote goma na wana petit na so kene sani pote le za rasu somo bagdadis mbala la Fayette na kata Chateau Rouge ba mama Chateau Rouge na zoya noya noya. Après maman Kofi le 13 après bonne année nazo ya France na pe mamuke ba combattre ba mona ngala musika ba sepela makasi njoraya uzo figa ngala marketing na cha pe na mboka na kesi sa pe na ba Rwanda ba komisiko silika moi je comprends pas les Congolais ngam le sa pe na ba Rwanda ba balinga bisote leader a pe boy vraiment atabino moko le que cha pe tout ça bien un petit ngolo bani le bano c'est ça Paul docteur yasa congolais 100% mais alam kona bangolais ce que c'est akoli nangola ouais bon nga na lo barabo omoni batwa kena ba église batanga ba bible donc lo ba komi mingi na bible za bolingo na kamora biso ba congolais c'est comme si batwa mo le roi baleki nzambe na kiyanki bien mayele parce que balobi donc na bible la komi bolingo siko bat ba sa bat bazo yinana siko ba misu bazo appuyer ke bat pe ba yinana c'est la façon dont on parle donc dans la mayele trop omoni eso aza plus que criminel que le Rwandais bon mutalo balanga ki otina futa mbona babetanga masasi et le quoi dérangement ni quel leli na le quoi na manike c'est ma femme yende penako aza criminel aza motema mabe plus que ba Rwandais ponga selo te so na bino ko za mukanda ba Rwandais ne ko peke ba Congolais balinganga est-ce que na zuya ngona Congo te et ça parce que tu as payé déjà la type surtout quand on a payé loba katika col donc batu fo balinga donc batu fo balinga donc on a na loba ka ngwana na pesi mbote na batu tout ba Hollanda biso et puis le vieux Njora donc nous sommes là donc biso tozande bato ya kimia musique et transporteur de paix musique et transporteur kimia donc tozande pona paix toza pona mabete pona NT pona kietote donc on a na loba ngwana mbote. Merci beaucoup. Kisunjora leader américain to na biso na suka bato tout basi opportunité à Rolanda en Afrique lengba retenir nini parce que au tipo to à Goma ya Rwanda ya Bukavu lelo ozongi Kinshasa après kotambola kozalibanda après plusieurs jours ozongi na poto à Kinshasa bato ba retenir nini na passage na yo pour cette première en tout cas merci beaucoup merci na bato tout olinga la star ba bona na bino ngapna lingi bino mingi o Goma poison o Rwanda poison tozana so sans poison tozana biso à l'aise biso ngena soka ko taper nde bato bakanisaka ba Rwanda babo ma biso ba Rwanda balinga biso te nde bato bakanisaka na Goma bato bakufaka nde bato bakasa Bukavu bato bakufaka en tout cas na zuba pele belé merci na bato bopesa nga ba conseil pe et belé njora to sepeli fallait za la boye ba boketu ba kosi biso trop ba eso ba komaka est bato bazokufa est bato bazokufa to boyite bato bazokufa mais ezande ba mbalo belaka te ezana ba place nango na kati ya bazamba kuna bomona bino moko boss te boss Kofi Olomide azalaki na beni wana abisa bino mboko bato bazokufa ba piscine boy hôtel boy hôtel ko fala laki ko fa fa boka mina mbeto kitoko en tout cas bato tout bolinganga ngapela lingi bino mingi to sala bien na besoin na bino et sala bien ngana ndeko na bino ngakutuna zaka toujours congolais namukana ba congolais mais bino ngabo kwa ba belge beaucoup ba suisse beaucoup ba français beaucoup ba canadien beaucoup ba anglais de babo mamboka minde de babo mamboka ngaku toujours carte électeur wa carte na wa ça elle a parlé ngaka carte électeur nga toujours congolais nga toujours ngakuna komata angolais te mkomoko ne Paula Congo na koma na ngolais et koma na ngolais ça bat batonga Congo izaka ba congolais ya biso mongo mabino ko so biso tout OK poto so bana batonga bana batonga bana basa kwa bana basela so kwanga bana basela surtout kwanga bokoma bana basa so mabele otoliaka tuka bana basa so tuka malemba bana basa so mbisa mai na bisio lingo beta tourna est non climat na habité
tela Kinshasa na eka moi tela Kinshasa na eka moi en tout cas on senga gouverneur na biso ya ville ya Kinshasa pardon papa bongisa no ba route secondaire ba route ya mike on a ville ya Kinshasa po on a moni na mboka baninga pardon capitale fozala eza miroir to ba pa ba so ba okota botu obuta to tambola to tamba mboka tanka to komi Kigali osati ke to na capitale osati ke makamuso e bandi de oba mboka ba to na ba frère nansela donc to senga ville Kinshasa ça bon ça so bien ba makade me kufi trop en tout cas merci na moi nanga maning de gens nada na kin na do ba fromage ou ba fromage ou ba saucisse aux moi bon on les sabana ngamba no tu voyage ku fa foutre sur l'enveloppe kaki vous avez enveloppe à kaki oh patron asa tikaki asa ba champion na mwana directeur Salimbaga kaki voilà merci beaucoup na ngamba ni ke mingi en tout cas vraiment na lingi bino tuba na poto trop na na problème après tu na la moi si très bien attends na ba na vient jour mais potaka na momiti comment vous avez appelé monsieur na momi na lali vous obenga moi si yo tena compagnie ba ko na na fente bango kake nationalité rwandaise baleli non yo ko ba buto ko zoate yo ko zoate mais ba ko ba française ba française ba ko ba belge wa mindele ba bo mabiso mindele ba bo mabiso ba zo mikanda la balokuta en tout cas merci beaucoup na Maman Lydie la Bouillerie a sali Maison Blanche hôtel Maison Blanche pardon non ok pour toi il y a rien aujourd'hui en tout cas biso nyo sonné to za awa na poto ya Brazzaville Maman Lydie la Bouillerie a sali sous kana hôtel Maison Blanche balongoli Maison Blanche ya Washington 5 étoiles ba na Brazzaville wana et na Brazza et non que poto Brazza ok poto Brazza ah ok poto Brazza en tout cas non que poto Brazza non que na kati yaka kati yo to kenaye katika kol drume nanga et puis to kena bakali yo tika ya lususu bonga tikali yo sa mama ngapena Maman Lydie na ya na hôtel ya 5 étoiles au service de Brazza Maison Blanche OK ne toke journée et ça la semaine prochaine hein to ke hôtel ango to ndenge Brazza comme États-Unis Washington Maman Lydie sali biso poto na Brazza Maison Blanche hôtel Maman Lydie sali suka ba diaspora tout ba uta Brazza ba congolais ba kitela nzela Brazza bango moi 2 jours balala wana moi 3 jours ba yebele balala en tout cas merci beaucoup nayo merci beaucoup na batutu obolinga vie na bino ya bogar na penalela bino fort dina lela ba congolais je vous aime tous je t'aime Kofi vraiment Kofi je t'aime na lingi Kofi ma grâce na ebiso Shadrach niveau na lingi Kofi na pena ninga ke mingi Kofi monisinga est et puis na lari na lac ola Kofi Olomide ya Antoine yana ya Rifine yana Tutu Roba ya Gigi Amnance lelo anniversaire ya Rifine anniversaire ya Rifine a Gwepa joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire ya Rifine a Gwepa joyeux anniversaire mwana mama ya Rifine a Gwepa ya Aline batutu obolinga vie njora tete nzau batutu je vous aime tous et to toza ko sala ko kata ate pardon nazaka pe na mouvement vraiment nazaba na mouvement non sala mama na générique ya 4 minutes et demi kacha zo beta drum bo sepe lango suka na générique parle zono boro zo générique vraiment ni naza vraiment ni naza ngaki sinjora non sala mama na générique ya 4 minutes 5 minutes balobi bo sepe la quoi et to yo FIFA de l'animation a obéi sabino ça maman muke toyokana mwelo mwa mkezwa Alo sera kala badina kasunda mae dansa basi
babina kande fonge dansa basi babina kayamado dansa basi mwana natika kamokesi mekoli dansa basi nalobia yoka ale cette fois-ci ya lelo dansa mibali na memeli bino nini monda. Donc toujours ça rabada sa mibali. Allez, merci et toi. Voilà, rapidement, un mot comme ça. Ouais, mingi na oboga maître donnant maître donnant vena FIFA de l'animation yeyo ndeka na ebise bango kala te moronde zo ya batu barobina kala pete to ke Nairobi ndeka na ebise boka na ke Nairobi pona salisa doni na ke Nairobi pona mona wabalala na ke Nairobi babi to ke Nairobi pe kala te mais danse mibale zo ya baluyi batutu babinisa ba danse basi pona mona ba animateur tu bobo aka bo minisa ka ba danse basi ti ba générer to bima mikolo ka bo minisa ka ba danse basi kamba obina mais ngana na danse mibali donc cette fois-ci bana mibali fo babina moronda danse mibali donc obina moronda danse mibali donc solo là ba solo FIFA de l'animation yeyo donc soda ya vienzora dans matricule 00 ni na bisa bino kana beta bino kalate na obeta bino do bobina danse mibali donc biso to les majeurs to zapena dans forme. Tous allez vraiment tokos. Merci beaucoup. Kati Kakol, un mot rapidement et puis toka bwana biso. Bon, ngana lo bagaya trop sepeli. Leader na biso ça y est. Aouté ba este, lever mon pao atambusi leader na biso ba este ba partout ba kotuna balobakao ne ezalaka na okuna ba ptsela watu wa pozo to banga mabe to bi leader yo ndo zokende so biso tsikala ndeni. To yo ka ufana ba pozo leader ba ete na okena ozonga. Leader yo azongi to sepeli to yambi leader na biso. Donc biso ba les majeurs to yambi leader na biso. Ya. Na lo babwe. Sauf vraiment pozo ezalaka. So ma pozo ezalaka na ba estango. Est-ce que ndé banga ba komana ba âge ba musu ba komina wana ba musu ba komina ba 23 ans Zoro tu vois basi na la ka moi si ba 50 ans tu vois basi ba 40 ans ba musu ba 60 ans musu ba ko ba koko ozonga ro moi si na zonga te surtout na mbete olongo est vieux na zonga kito. Voilà, merci beaucoup na boss wa balala na katia Kenya kalate bo mona les majeurs na Kenya tozo ya donc sinon kalate to ke poto Kenya donc yo tozanga te na bakali leader ya mutu na bino wa base to ke poto Kenya kalami te bana Kenya bo zele biso les majeurs tozo ya la semaine prochaine toi na Brazza. Toi na katia Brazzaville basali biso semaine prochaine toke Brazza semaine prochaine Maison Blanche à danger na katia Brazzaville donc il y a ebela olobeza te na pesi bino surtout bambote les majeurs tozali to répéter awa chez Malanga na katia Boref to répéter chaque vendredi donc chaque vendredi boya bomona les majeurs tozali album pe yango ezo ya moronda donc ba bisou ebele na pesi bino tumbote bato olinga biso olinga les majeurs viennent jour olinga katika kol bambote ya tout. On est les Kofo, Marie-Jeanne donc bambote donc on est ensemble. Merci pour ça bambote. Merci Chan. Merci, quelques salutations et puis toi les dans la biso. Ouais. En tout cas, na sepeli makasi nde leader na ngakomi. Talaka otipoto ya Rwanda. En tout cas, na pesi mbote na Yarobi voema display en couleur. Il y a Minos de Paris, motema ya Mama Lina Samba, papa na Valencia et puis na pesi mbote na Owanchiko Imako ya la Purga. Donc bambote ya trop na Mélanie Inter, grand prêtre mère et puis bambote ya trop na Yemoko, venanga maître Coré. Samba patron, boss. Merci vraiment. Et puis Lokamba. Oui, il y a Jean-Jacques Pagna. Il y a Jean-Jacques. Lokamba Prince, le prince patron. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Salutations à toi de Blaison Bakunga, bien que Lelo Azate. Merci, c'était un grand plaisir. Maintenant, Yomoko Shadrach. Voilà, Yomoko vraiment Zara propre makasi. Merci beaucoup. Journaliste à Bouiwapi. Pardon, papa Zwangana nous. Pardon, Shadrach Yoyu. Merci Chad, merci beaucoup. Voilà, Toromi Abisso Nasuka, merci. C'était un grand plaisir de partager ces bons moments avec Kisinjora et son orchestre. Je pense que Toyebi Bissonion so Aouti Goma Bukavu, Poto à Goma, Poto à Bukavu et puis Poto à Rwanda. Donc Azana Mabele à Kinshasa, Yango Tokitaki na Barumbu na espace Malanga, place par répéter à Poto Zoye. Lelo c'était un grand plaisir. Vous avez belé mais bande ko tout ya Dubaï, ouais ba ke makoloza na nzela. Bienvenue qui a Kibe donc makoloza na nzela na pesi ambote belé. Bienvenue qui a Kibe.
makolo eza na nzela na zo ya Dubai mabeya et puis bandeko tout bazara pas mabeya wana Oscar et puis bino ni surtout la pesi bino ambote belé makolo eza na nzela en tout cas et ko sala bien sope boya menga kitoko esa nga penza plaisir ya kitoko. Merci à Karine Mamene sa British mère ya bato mignon expliquer ça et puis Vicky ça Nassisen un grand merci à Dani Chande le chinois congolais. Merci à toi mon frère pour nabilele nazo ki kolia ngoma kitoko et puis ezala ki bien. Merci à toi Norfelina et puis bato tout ba soutenir mignon maman Emilie Nzemba ya tous pepele en betolo aussi maman bita qui sombe à Caps Kapangala l'homme à la Rolls l'homme à la Ferrari la pesibino tout bambote. Quant à moi nous nous retrouvons très prochainement. Bye bye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.